Bana Nsomi ya mboka Congo na pesi bino mbote lelo tozali mardi le 19 décembre 2023 na tozana toujours na cadre ya élection mboka na biso lobby déjà à partir à minuit masolo ou Italie campagne électorale esili toza bongo lelo ko pema ba candidat surtout ba pema biso moko peto pema pona lobby le 20 to ko pona mutu oyo asengela ki tokozongela lisusu te makambo oyo etali campagne électorale po ezalaki nango ezanango facile makambo surtout ezanango facile quoi donc makambo tout ezalaki nango facile et puis l'équipe na facilement makambo l'équipe facilement alors naye awa pona ko participer na débat pona masolo nazo yoka ya buzoba ya bapetia mikie ba mpuku bazanga tina bazo linga neti ba meka ko solola eta ba Corneille Nanga na rappeler yo ponga na ko rappeler yo parce que l'erga na origine émission Barza Corneille Nanga yo yé mbokatie oyi yom ta salio ya plus mabilu plus mabilu mutoya na yo ngai témoin ngai o na ko loba en tant que rapporteur ya groupe Terre d'avenir na majorité présidentielle tant bazo négocier baboyi malonda Pius Mwabilu aza parmi bato batelema ino ki aza na petit na ye moko petit na ye wana yo bokilo na ye abima député na Kinshasa na vote asala campagne côté ni yo Corneille Nanga petite sœur na yo ba beau frère na baleki na yo ba gagna vote na tini na continue alors tala ba petit musulo ba Corneille Nanga bo cassette soki neti yo boko ko intimider Congo oya biso ba zakari ba to ko chapwa donc okeno ka ko bagisa liste kaka ya ba yuma lokola yo ba ngoto bo ba mendre lokola yo oyo bokie kuna bolia ba mbongo na me yo elogo te na Congo yo ba sali yo ko sala ko temela tanga zakari ba souhaiter on a info perso yo a télécharger yo Corneille Nanga yo a télécharger yo kansi yo pena yo Corneille Nanga oya peno bandi pe guerre na Congo pe bandi pe guerre ki eta petio li bomé sabina mbongo bo zui ya ba commission ba mebele bo kasala kwa mbongo wana boko soba na venir abato yo Corneille Nanga pena yo d'abord c'est longi déjà on dirait na kanda yo kasi pena yo ko na Congo wana pe otamboli inde omoni tango afidèle ko to ara distrait to ala mama na distrait po biso neti biso bato ngane na lo babona muta groupe yo Chad tozaka na mama na méchant ya masola ya fidèle to mona neti pena faut toujours muso to zongisa vous comprenez po modèle DSP ça la humilié modèle maréchal akima biso pe biso ngandi so boye barate siko Corneille Nanga yo kanisi pena ke yo ko sape rébellion na yo oyeti kisasa tala facha lobaka ngolobi na njili mais ngana lobango depuis 2015 et puis j'y crois ngana mona ka photo bunda na Rwanda wana faut pena to beta na Rwanda mpona ngai to zu pena ke to tandisi pena bana mibali to kanga atala maboko vous comprendre ba Rwandais ba combien kutu Kasai central côté na Zalia ba baleki ba na nombre to ko pena donc 1000 Congolais contre Rwandais moko to fini ba na kingo to komisa ngo province ti to komi na frontière ya Kenya taba Kenya bino pe banani yango bino ba Kenya bino bo banani yango ba fomboka yo se bena kino ako reba ko fana Kenya fomboka mongo boye tala na sengi na ba kino tout oyo boza pe na ba fumu ba spiritu tout to boycotter na tout ce qui concerne le Kenya to boycotter ba avion na bango to boycotter ba banque na bango to boycotter na bango totala bamboka bike to ko kamo na bango na minute to vile bango pema économie na bango elali taba Kenya bino kasolo kwa bino Kenya bino boko cause base à rébellion boya lisusu biso na biso ka ke biso bata mobutu kaka nanu to ana méchant na bino ko sakana te ya modèle afdele ya e kota pe saneti baba kam neti ka neti to pia bino sous tanta ya tour obo ozwate ya tour oyo congolais tout aza debout azomona clair wana première page ya ba Corneille Nanga oyo baga ko bagisa liste ba mendre ya ba yuma ba ngoto bobo batami mikie bazu ba mbongo na nenga muyibi bazu ba mbongo na nenga ko nyokola ba Congolais boko tele makutana biso bazakle ba FOPR sauté batu pamba boya
boya boya ka bomeka boya ya turo ebiso bato banda bino ba yuma ba ngoto bo ba nyangala kata mongo bo bino kasi su boya soko tabo kata courant ban tout ça. Deuxième mise au point à Zachary Barabas, leader et prêtre sensei au Sarana beti yo. Deuxième mise au point yo na nga chambu no na Jean-Pierre Bemba. Yo na nga chambu no na Baimoto yo. Yo ebi sibe Zaire yo. On no chambu no na Jean-Pierre Bemba Baimoto alobi yo pour l'école ba. On na calme ça na wana keba. Na nenga normal Jean-Pierre Bemba olia Moïse Katumbi. Na nenga normal. Bo ça na batuta aya ko répondre e moko. Après faut toi na bino mayele ya poto mi ke période ni bo na mbulu. Boke ko lukwa ba aker po ba ya ko tia trouble na kata Congo boko sa boko sa guerre na mboko. Bino mi combien ba kufa po na mboko. Ba civil mo bo bana ba civil ba tata bino ba civil. Bino kasi bino boko selo na kata mboko. Jean-Pierre Bemba za noko. Anoko ta Joana beta 10 ans na prison keba. Aoya lié la bina bouke la bino Bemba na maboko boka mo ko masuma ka mususu. Tala voto est à l'occasion que bino ba yuma moko boye bo kanisa neti tozongisi biso ba patriote to ali biso ba kolo Congo to ali biso ba oyo ba yanke to sala ba preuve par le passé to ali et puis nan na beta une équipe ratate alors boke bana bino to tanga ba patriote bo luka ba problème te voter le ka bien mutu ta voter mutu na to continuer musala masolo koyana mabulu te vote les campagnes les gens bien tout le monde na sali campagne te na truquer ba image te et mon ani na ba candidat même ba député nationaux même ba provinciaux tout le monde na sali campagne te bo keba na bino ba banda es